porte ya malédiction nazo brise, ba porte ya blocage. Yaya nani akanga ba porte ya lipamboli na yo? Nani akanga porte ya bénédiction na yo? Nani akanga porte ya santé na yo? Nani akanga porte ya libala na yo? Nani akanga porte ya musala na yo? Mbote na bandeko nyonso oyo bazokolanda biso partout dans le monde. Nzambe a pambola bino, Nzambe a soutenir bino. Et merci na ba abonné nyonso ya JM TV. Ba oyo ba pesa biso confiance ya kolanda kabiso mikolo nyonso. Et ba oyo bazoko s'abonner massivement na ba oyo pe bazoko partager ba vidéo ya prière. Merci na ba oyo nyonso bazoko tindela biso ba requête pona kobondela na bango elongo. Merci pe na bandeko oyo bazoko aimer. Merci na bandeko bazoko encourager biso. Nzambe apambola bino pe azongisa ya mingi bisika oyo bozali. Et tomonani lisusu lelo po tobondela Nzambe. Et nalobakango à chaque instant que la prière des justes a une grande efficacité. Merci beaucoup. Mbote na couple Mbengele, mbote na couple Kinkela, mbote na couple Nsaka, mbote na bandeko nyonso oyo baportaka un plus na kati ya JM TV. Nalingi tobondela Nzambe prière na biso ya lelo lokola bomesano na biso ndenge tobondelaka prière contre les portes fermées. Ndenge tozoko vivre, ndenge tozo tambola, ndenge tozoko kota bisika songolo pakala. Ezana ba porte ko ezea ko kangama. Yana ba relation, ba porte ya relation ezea ko kangama. Ba porte ya musala ezea ko kangama. Ba porte ya ba contrat oyo bo signa ezea ko kangama. Ba porte, ba forme ya ba porte ebele ezea ko kangama. Bien aimé, na kosenga na yo to sambela pena makasi parce que osana besoin ya orientation, osana besoin ya ko percer, osana besoin ya ko vivre na kimia, wana besoin ya ko sala ba faire. Bato esengelo sana bango ba faire, banda bosolo na bango tilelo, ba reponda kayo nelo komokote. Et ba porte nyonso ezea ko kangama. Bien aimé, profitez na losambo oyo afin que Nzambe alekana ko fongola yo. Bien aimé, nalingi totanga makomi na Nzambe na livre ya Apocalypse chapitre 3 verset 7. La Bible dit: et l'ange de l'Éternel, ou l'ange de l'église de Philadelphie, écrit: voici ce que dit celui qui est saint, celui qui est vrai, celui qui a la clé de David, celui qui est vrai, celui qui a la clé de David, celui qui ouvre et ferme, ne ferme et personne n'ouvre. Alléluia. Oyo azana fongola. La Bible dit, et l'ange de l'église de Philadelphie écrit: voici ce que dit celui qui est capable, celui qui est saint. Tala oyo alobi oyo azamo santu ana fongola ya David. Ye oyo akangaka mutu akoki kofongola zate. Ye soki afongoli mutu akoki kokanga zate. Maintenant je me suis demandé, soki Nzambe mutu afongolela yo libala wana, pourquoi ekangami?
soki nzambe mutu afongolela yo ba porte ba relation, nani oyo azokanga yango? Soki nzambe afongolela yo bien-aimé ba projet, nani akangi yango? Lelo losambo na biso ezali ke nkolo nzambe oyo asimba afongola. Bible lobi ke oyo bokokanga na se ekangami likolo, oyo bokofongola na se efumbami likolo. Ba porte, priez contre les portes fermées. Ba porte nyonso eza fermé, toza contre na yango. N'évitez porte ni eza kokangama. Okotisa ba demande, après avoir kokotisa demande ozongi, babengaka lisusu te porte ne peut kangamela yo. Bien-aimé dans le Seigneur, nalingi na yebisa kotaka déjà kotaka Nzambe na lola apambola. Ba porte ya guérison eza fermée. Ozobela, ozoluka guérison, obeta ba porte par-ci par-là, mais ozofungwamela yo te. Mobali na yo azosala ba démarche afin que azwa mbongo, aobeta ba porte par-ci par-là, baofongolela ye te. Bosana bandeko oyo baza na ba pays étranger, baza na kati ya ba pays étranger, bazobenga bino te, ba porte eza ya kokangama. Ya yo zokotisa demande pour zwa visa, mais ti lelo ba porte ekangami, visa ozozwa yango te. Bien-aimé, profitez na losambo oyo. Na ondima ke na sima losambo oyo, eloko moko ekoleka, bien-aimé dans le Seigneur. Écoutez, c'est que Dieu a la clé de chaque porte. À savoir que Dieu a des clés de chaque porte de ta vie. Porte nyonso ya vie na yo Nzambe ana fongola nango. Na yebite atako ba changer seril. Mais Nzambe seril wana batie soki oluki fongola nango okutango epai na Nzambe. Yaya Bible lobi que Noé asilisi kotonga arche. Nzambe aye akangi arche ake na fongola. Je me suis demandé que Noé abimaki ndenge nini, parce que azoyebisa bato que moyen na fongolela bino eza te, parce que Nzambe akangi fongola ya arche, akangi arche na fongola ake nango. C'est que malgré porte ya arche kangamaki, mais efungwamaki na tango mbule sili, nani ayaki kofongola ngo si ce n'est que le roi des rois, si ce n'est que celui qui tient la clé de ta vie? Notre Dieu dans sa main a simbi fongola. Peu importe quelle situation oyo ngano to traverser nango, Nzambe aza na fongola. Alléluia. Gloire à l'agneau de Dieu. Et kama broché. Écoutez, une porte ne sera fermée que si elle abrite des objets de valeur. Porte wana eko kangama soki eza na biloko moko ya valeur na kati. Yaya, soki na kati ya ndako na yo, na chambre na yo, biloko ya valeur eya na kati, baokanga yango po eke muyibi akota te ayiba. Eya na makambo mosusu Nzambe akangi ba porte po muyibi akota te ayiba. E mutu oyo esengeli kaka fongola porte wana eza kaka Nzambe.
yaya na vie na yo wana valeur na miso ya Nzambe. La vie na yo makamba malonga fo salama. Quand il y a une porte fermée devant vous, c'est l'assurance qu'il y a des atouts précieux. S'il y a des portes fermées, à savoir qu'il y a des tout précieux. Yaya, nalingi tobonde lanza. Yoka makambu Bible lobi. Esaïe chapitre 45 verset 2. La Bible dit, j'irai devant vous et je nivellerai les montagnes. Je briserai les portes. Je briserai les portes de bronze et je couperai des barres de fer. Je briserai les portes de bronze et je couperai des barres de fer. Nzambe alobi que nako briser. Je briserai. Alléluia. Les portes de bronze. Les loba porte nyonso oyo diable akanga. Tozo briser yango. Ba porte nyonso moyini akanga. Eza la porte ya libala ekangama. Porte ya voyage ekangama. Porte ya ba relation na yo ekangama. Porte ya bonzambe ekangama. Lelo tozo bondela Nzambe. Nzambe afongolela biso ba porte oyo eza na ba or. Porte oyo eza na ba objet précieux. Porte oyo eza na guérison na yo. Porte oyo eza na bénédiction na yo. Porte oyo ekangami bazwa santé na yo. Bakanga yango quelque part bazwa porte bakanga. Bakotisa yango bazwa porte bakanga. Aujourd'hui nous voulons prier le Seigneur bien-aimé. Osome la bakisi. Mais guérison ezate. Quelque part bazwa santé na yo. Bakotisa yango na prison. Bazwa porte ya prison bakanga. Lelo tozo kopanza porte wana ya prison. Oye kanga santé na yo. Oyo à chaque instant obelaka belaka. Yaya le temps est arrivé où nous voulons glorifier, prier Dieu contre les portes fermées. Je ne sais pas quelles sont des gens qui te trouvent. Quels sont les ennemis qui te trouvent? Ce que vous lirez sur la terre sera lié au ciel. Ce que vous délierez sur la terre sera délié au ciel. Ce que vous lierez sur la terre sera lié au ciel. Ce que vous délierez sur la terre sera délié au ciel. Et ce que vous fermerez sur la terre sera fermé au ciel. Tozo fongola ba porte. Contre ba porte ya relation na yo za kofukanga. Toza contre ba porte nyonso oyo ya libala na yo za kokangama. Toza contre ba porte ya mayele na yo. Contre ba porte ya relation. Yana ba relation na yo eza fermé. Lelo tozo fongola yango. Gloire à l'agneau de Dieu. Nous allons prier le Seigneur. Commencez à élever le nom de Jésus. Que le nom de Jésus-Christ soit élevé. Que le nom de Jésus-Christ soit élevé dans ta vie. Qui est comme toi, ô Père éternel? Naso bonde la yo kolo. Bolamu na yo elatabiso. Merci pour la opportunité pe grâce. Merci pour la ngolupe assistance. Merci parce qu'on peut subir son opportunité nda. Yako poussa na pembeni na yo sa. La Bible déclare, approchez-vous de moi et moi je m'approcherai de vous. C'est notre Dieu et longo na ba bonenyo sa JM TV. Et longo na mama nanga papa nanga to poussa ne pa ina yo sa. Pona kotombo la kombo na yo. Et la kombo mosusu te pesa me la biso na sena moi.
eza na kombo mosusu te epesameli biso na se na moi oyo kaka bobele kombo na yo Yoshua Amashia. Tika kombo na yo ekumisama, tika kombo na yo etombwama, tika kombo na yo ezwa esika na kati ya vi ya moko na moko. Kombo na yo ezwa esika na etamboleli ya moko na moko. Kombo na yo epesamela biso, aleluya. Kombo na yo etombwama, gloire à Dieu. Kombo na yo ezwa esika na kati ya mabota. Kombo na yo ezwa esika na kati na esika oyo. Nzamba ngolu obwakaka te libanda ba oyo bayaka epai na yo. Osutenaka bayebaso baaprochaka epai na yo. Voilà pourquoi Nzambe nazotonda yo, Nzambe nazokweleve yo. Osamala na se na moi oyo mosusu azali te kaka yo nsa. Merci l'incomparable Dieu pona bolamu na yo likolo na biso. Merci mokonzi ya kokamwa, bolamu na yo eza likolo na biso. Soki nazali kobika, soki peuple oyo ezobika, ezali na ngolu na yo, me ezali na ngolu na biso te. Yango wana nza nazopesa yo merci pona bolamu na yo likolo na biso na kombo na Yesu Masia. Tozobondela Nzambe, tozokende koye senge pai na nza. Loboko ya Nzambe sembolama. Esaïe 59 verset 1er. Bible dit que non, la main de l'Éternel sont devenues trop courtes pour sauver. Ni ses entendements trop durs pour nous écouter. Tozo bonde la pona maboko. Tuebisa Nzambe loboko ya Nzambe ekita. La famille na loboko ya Nzambe ekita. Na santé na ondengo sobela loboko ya Nzambe ekita. Na ndaku na yo loboko ya Nzambe ekita. Na ba projet na yo loboko ya Nzambe ekita. Na ministère na yo loboko ya Nzambe ekita. Na bana na yo loboko ya Nzambe ekita. Peu importe quelle influence, peu importe quel molili, tozo senga loboko ya Nzambe. Yawe na mbena nguya, la sengi loboko na yo likolo ya mama. Jetu, la sengi loboko na yo Nzambe alola likolo ya mama nanga Monique. Loboko na yo esembola manza. Bisika nyonso azali na sengi loboko na yo ya nguya likolo ya papa Mbengele. Loboko na yo ya nguya Nzambe ya lola likolo ya famille Mbengele. Yesu Masia mokonzi akokamwa. Yesu sembola loboko na yo likolo ya ministère oyo nsa. Sembola loboko na yo likolo ya babone nyonso ya JMTV. Bayebanso bakolanda biso na redivision. Bayebanso bazokolanda biso on direct. Nzambe kitisa nkembo na yo. Loboko na yo ekitansa. Bisika nyonso ezalaki kokangama. Yawe bofungwami ekota. Bisika nyonso bakomplikasio ekotaki. Oh mon Dieu mon roi. Loboko na yo tosengi na kati ya ministère. Loboko na yo tosengi na kati ya ba église. Yesu Masia nkolo na ngai. Papa bolingo suka te. Makomi elobi na tangu kolonda kwa kotelema. Banguni ya bakokima. Ya bondela Nzambe. Loba na Nzambe loboko na ye kita na couple na bino. Loboko ya Nzambe kita na kati ya ndaku na yo. Loboko ya Nzambe kita na kati ya quartier bisiko vandi. Loboko ya Nzambe kita na mboka Congo. Likolo ya gouvernement. Loboko ya Nzambe ndambe na lola. Na ba institution président de la République. Yesu Masia. Likolo bandeko na biso na Beni na Ituri. Yesu loboko na yo kita na Est. Père, soutenir ma FARDC. Oh mokonzi akokamwa. Yosoko salite. Oyako sala salina pamba. Victoire Nzamba lola. Likolo ya FARDC. Mokonzi abilembo.
papa oya telemaka, papa oya soutenaka, Yesu talisa ngolu na yo, Yesu talisa bilembo na yo, nasengi nguya na yo sa, nasengi nguya na yo mokonzi, e papa na lola, loboko na yo esimba, bayebanso balembi, etelebisa, baonyonso balembi, mokonzi na bilembo, mokonzi na nguya nyonso, alléluia. Qui est comme toi, qui peut s'opposer de toi, Père éternel, toi qui n'as pas d'opposant, Jésus. Talisa bilembo na yo, talisa nguya na yo, talisa loboko na yo, oyo simi na maboko, mutu akokoboto na zate, na kombo na Yesu Masia, oyo azali kolope mobikisi. Bien-aimé tobonde la nza, sala kaka branché, kobungisa makanisi na yo te, la prière de juste a une grande efficacité. Tosobonde la nza, la Bible déclare, recommande ton sort à l'Éternel. Mets en lui toute ta confiance et il agira. Oso recommander problème au sanangona mabokwanza. Ba porte siliko kangama. Oso recommander musala na yo na mabokwanza. Santé na yo na mabokwanza. Toso bonde la nkolo. Ekelobo kwanza mbele kana kokita. Favera nzambe le kana kosembolama. Yesu Kristo atelema na ye na nkembo. Na kombo na Yesu Kristo. Tobonde libiso banso. Dans le nom de Jésus-Christ, na tomboli nsa, na ke kobonde la nkolo, pona bomo ya moko na moko nsa, ba famille nyoso Yesu Masia, na moma oyo bisika baswami, na sengi Yesu Kristo, na rekomande, famille mbengele, na maboko na yo nkolo, Nzambe na bikamwa, tikaloboko na yo kita, na kata couple saka, yawe nzamba ngolu, na ba faire nyoso yawe oyo mama jeto azo sala na santé ya mama moni Yesu Masia mokonzi sembola loboko na oya ya la Bible déclare au Père de gloire oyo soki obateli te soki obikisi te oyo akobikisa bikisi na pamba yo soko osali te oyo akosala sali na pamba elongo na yo nkolo nde bikamwa elongo na yo nsambe bikamwa endamba bilembo ekamara boseke monisa nkembo na yo na kati ya ministère oyo monisa nkembo na yo na kati ya eglise oyo monisa nkembo na yo na vie ya moko na moko monisa nkembo na yo na misala nyonso nza oyo moko na moko yawe azosala Yesu kobwaka te Nzambe talisa ngolu na yo na rekomande musala ya mama Charlie na maboko na yo na rekomande Nzamba nguya meriba na maboko na yo loboko no ya nguya nkolo ekita na kati ya meriba Yesu Masia fongola bikuke fongola bapo eke meriba evivre bolamu na yo fongola baporte ya guérison likolo ya mama Monique Nzambe sembola loboko na yo Yesu Masia quel que soit ma risa molili makomi elobi akobundisa bino me bakolonga bino te tokomela bapoiso nzamba lola ekosala biso eloko moko te Yesu Masia nzamba nguya ekatarabako erababababababa na bondeli mokonzi akokamwa loboko na yo nguya na yo Yesu Masia eleka na kosala yo soko osali te Nzambe namoni te na libosusu na se na moi oyo kaka yo nde mokeli likolo pese kaka yo nde mosalisa biloko nyonso papa bolingo suka te Nzambe na nguya nyonso aleluya ekatorobo saka marago kumisama Nzamba ngolu Nzambe ya bilembo na kombo na Yesu Kristo. Bien-aimé dans le Seigneur tozobonde la nza Bible lobini tozobonde la nza. Nous allons demander à Dieu de veiller sur nos situations, de veiller sur nos vies, de veiller sur nos entreprises, de veiller sur nos démarches. Que l'Éternel veille sur ta famille. Que l'Éternel veille sur ta santé. Que l'Éternel veille sur tes enfants. Que l'Éternel veille sur ton travail. Nzambe a veillé. Na bana na yo
a veillé l'ikola mayele, a veillé l'ikola ba démarche na yo, a veillé l'ikola mobile na yo, a veillé l'ikola musala na yo. Nzambe alobi que pour l'amour de Sion, je ne mettrai point. Pour l'amour de Jérusalem, je ne prendrai point du repos jusqu'à ce que son aurore apparaîtra. Bien-aimé, le Dieu qui garde Israël ne somnit jamais et ne dort jamais. Nzambe a éveillé likolo ya ministère na yo. Nzambe a éveillé likolo ya projet na yo. Nzambe a éveillé likolo ya église. Nzambe a éveillé likolo ya bandimi. Nzambe a éveillé likolo ya ba classe na yo. Nzambe a éveillé likolo ba professeur ya campus, ba professeur ya université, ba professeur ya humanité. Likola ba messieurs, ba madame. Nzambe a éveillé likola ba point na yo. To mona batu ba sala ba examen mala, mais ba point bunga, ba résultat ba pesanga pa batu misusu. Oso bon de l'anza a éveillé likolo ya ba démarche na yo. Likola ba démarche. Nzambe a éveillé dans le nom de Jésus. Seigneur notre Dieu, oh éveillé Likola vie na ngai, oh éveillé Likola ministère, oh éveillé likolo ya bana na yo nsa, oh éveillé na butu ya lelo liboso ya bana na yo bisika balali na mabala ya bana na yo éveillé, oh éveillé likola santé ya mama Monique, oh éveillé likola santé ya papa Dieu, oh éveillé likolo ya santé ya moko na moko mokonzi. Yosoko salite oya kosala sali na pamba. Yahweh kengela, Yahweh éveillé. Nzambe a éveillé na misala, a éveillé na santé na yo, a éveillé na kati ya musala, na meto hôpital, na prison bisiko sali. Nzambe a éveillé, e kamarako. Nzambe oya veyaka, a éveillé, a gardé, a senzela, miso na Nzambe e mona ba projet na yo, miso na Nzambe e mona libala na bino, miso na Nzambe e mona ba ebanso kolo amona na makomi na ye, ba zwa lobiko amona Bartime a découvrir Misunaye, à mon femme de perte de sang, makile sila kotanga, loba na Nzambe monangai, loba kolo mona libota nangai, mona ba activité nangai, mona ba projet nangai, Nzambe na bikamwa, mona ministère oyo Yesu, e kantarabako, yosoko salite, oya ko sala saina pamba, yosoko sungite, oya ko sungi na pamba, les comparables Dieu, mona mama Moni, bisika zali, mona papa Mbengele, bisika zali, mona Charlie Kinkela, bisika zali, mona sœur Shekina, bisika zali, mona mon frère Noël, bisika zali, mona mama Ani, bisiko zali, Zambangolu, amona yo, pe afongola, santé na yo, Zambangolu, amona yo, pe alongola, ba opération nyoso, oyo ya monda tene, esoluka kopoma yo, la kombo na Yesu Masia, Zamba mona musala na yo, ay kamanako, atali sabilembo na ye, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Zambangolu, à soutenir yo. Écoutez, Seigneur Dieu, chaque porte qui a été fermée contre ma percée, m'a faisant travailler toute la journée et la nuit pour peu de résultats. J'ai pris pour que de telles portes soient brisées. Poso de l'anda, ba porte nyoso, oye salaki ako kangama. Poyo persete et ça l'a brisé. Ba porte libala oye kangama. Ba porte ya santé na mwanzo wa santé malonge santé. Ba porte ya musala. Ba porte ya voyage. Et ça là qui a kokangama bien aimé. To sambelanza. Ba porte ministérielle. Et c'est à kokangama. Moyen bandimi ba ya ezate. Ba kirti nyoso tozo sala. Bandimi ba soyate.
diable akangi baporte atie bavoile ya molili afin ke bandimi bamona porte te basongaka na molimo. Tozobondela nzambe eke nkolo fongola baporte. Nzambe alola baporte mpe ezalaki ya kokangama ezala brise. Baporte ya mabala ezalaki ya kokangama ezala brise. Dans le nom de Jésus, je m'en vais briser. Vendredi ya lelo nza baporte nyonso ekangamaka afin ke bandimi bamona te. Yawe nazo brise baporte ya malédiction, nazo brise baporte ya blocage, nazo brise baporte nyonso nsa oyo ekanga barelation na ngai. Nzambe ngolu nakutana na barelation malonga te. Yesu Masiya baporte ya makontrat ekangamaki lelo nazo brise. Père de gloire baporte nzambe alola ekatarabako baporte nyonso ba fiançailles. Bien-aimé dans le Seigneur, ceux qui okutani kaka na fiancé moko aye epai na yo, aye ko propose yo po banda ba projet ya libala baporte kangami. Yaya yana basi mususu tokutana na bango na tango kutana ye baporte nyonso ekangami. Yaya nani akanga baporte lipamboli na yo? Nani akanga porte ya bénédiction na yo? Nani akanga porte ya santé na yo? Nani akanga porte ya libala na yo? Nani akanga porte ya musala na yo? Nani akanga porte ya baprojet na yo? Osokende ko brise baporte nyonso oyo ezali kokangama dans le nom de Jésus. Alléluia. Nazosambela nkolo baporte nyonso yave ekangamaki yekamanago baporte nyonso ezalaki kokangama na kati ya ministère. Yahweh ezala brise. Nzambe ngolu bondela bien-aimé peut-être balonela yo molimo bokauki po ekanga baporte ya église po bandimi bakota te. Nzambe oyo ayanolaka ba oyo nyonso bapuseleke epai na nkolo nzambe ayokisaka bango soni te. Ozobondela nzambe elongo na ngai bisika ozali ezala oza na kati ya nda, ezala oza na kati ya dushe, ezala oza ya kolala yayo ozoyoka ngai lamuka bisika ozali sambela na ngai elongo baporte ebele ezali kokangama na vi na yo. Lelo koki kovivre situation oyo oza nango te. Lelo oza mutu te koki kolelalela. Lelo oza mutu te koki kokota na échec. Lelo oza mutu te koki kozala na situation oza nango. C'est parce que baporte ezali kokangama. Nzambe afongola baporte na vi na yo. Nzambe afongola baporte na kati ya santé na yo. Nzambe afongola baporte na ministère na yo. Nzambe afongola baporte na bana na yo. Bisika nyonso bakokota epesamela yo. Bible lobi na Matthieu chapitre 7 verset 7. Bible lobi na ngai, cherchez et vous trouverez. Frappez et l'on vous ouvrira. Bien-aimé dans le Seigneur. Ozo luka, ozo swate ba porte kangama. Yaya bondela nzambe. Kola fongolela yo ba porte. Ba porte ezalaki ya kokangama. Moyen o percer sa te. Ozo tourner en rond. Percer sa te na ba projet. Percer sa te na libala. Percer sa te yaya. Zaba fongola ba porte. E kamanda bo nzambe fongola baporte bisika nyonso kolo oyo bana no bazali baporte fungwama. Alléluia. Oh Dieu d'Élie, lève-toi maintenant dans ton feu au nom de Jésus. Tozobondela nza quel est Dieu d'Élie atelema na moto ozobelela moto nza ebanda kozikisa kobrise baserili nyonso ya porte ebanda kokonsime baporte nyonso oyo ekangama. Tala moto ya nzambe ekipaka te. Ata porte ya mabende, ata porte ya mabaya, ata baporte nyonso ya batoile d'araignée na butu batiela bino baporte babloka batia batoile d'araignée. Yaya moto na nzambe epela belela moto ebanda kokonsime ebanda kozikisa ye kamarabo baporte nyonso nsa
oyo ezalaki bloqué na banzela ya baseril spirituel. Yahweh afin que batu bamona bolamu na yo te, afin que lobiko ekota te yaya, nazobelela moto le feu de l'éternel, le feu de l'éternel ebanda kobrise bakontra nyonso ya butu oyo ezosalama, oyo esalama, oyo ekosalama. Oh mon Dieu mon roi, le feu de l'éternel, le feu de l'éternel ebanda koconsume bachaîne baobstacle ezokoempêche perce na yo, ezokoempêche yo perce te na bafeu, ezokoempêche yo perce te na libala, ezokoempêche yo perce te na baétude. Moto na yo zambe ebanda koconsume. Alléluia. Ekatarabako, le feu de l'éternel, le feu de l'éternel. Alléluia. Le feu de l'éternel. Zambangolu ebanda koconsume. Puissance Seigneur Samolini, le feu de l'éternel, le feu de l'éternel. Nazobe la moto na yo Zambangolu. Le feu de l'éternel, alléluia. Le feu de l'éternel, alléluia. Et katarabakorobo bébé, alléluia. Le feu de l'éternel, le feu de l'éternel, le feu de lui. Et banako kosimeya, belela motoanza, bisikano sozali, motoanza, et banako zikisa, ba porte nyoso, oye kangamaki, la destin yo, ba porte nyoso, et salaki fermé, motonanza, et banako konsime, la combo na yes. Puissance ya makila na Yesu Christ ebanda ko briser ba contrat nyonso oyo bloka yo, ba porte ezala ki bloqué na nzela makila na Yesu Kristo ezala briser na kombo na Yesu Kristo. Nzamba ngolu atalisa bilembo na ye, nzamba lola atalisa ngolu na ye. Seigneur Dieu, tu as dit dans ta parole que tu iras devant moi et nivellerai les lieux exaltés. Zamba ko veiller likolo na yo, Zamba ko veiller likolo na yo, et que bolamu nzambe kolata yo. Merci beaucoup. Nzambe apambola yo. Moi je crois que bikuke ebele efungwami, ba porte ebele eza kofungwama. Nazo sala lo sambo likolo na yo. Oyo landa kibiso nangonga oyo to oyo kolanda biso nazo pondela pona ba porte. Nzambe afongolela porte ya libala, Nzambe afongolela porte ya ba projet, Nzambe afongolela yo porte ya musala, Nzambe afongolela yo porte ya ba classe, Nzambe afongolela ba porte ya ba réussite, Nzambe afongolela yo porte ya santé. Nyonso ezalaki ya kokangama efungwama, Nzambe akota musala na yo, akota makambo ya vie na yo, afongolela yo ba porte nyonso ezalaki ya kokangama. Grâce ya Nzambe ekitela yo, puissance ya Molimo Saint et se manifester na kombo na Yesu Christ. Omona bolamu na ye, omona grâce na ye, le Dieu de miracle, le Dieu de miracle, le Dieu de miracle. Tika kombo na yo nsa ekumisama na kombo na Yesu Kristo. Dosa la prière à déclaration. Ozo déclarer nanga elongo. Ozo loba na kombo na Yesu. Nguya nyonso oye kanga ba porte lipamboli na ngai, oye kanga ba porte ministère na ngai, ba porte nyonso eza kokangama ezala brise, ezala brise, ezala brise na kombo na Yesu. Nzambe ya lola nazo kuwaisa ba serili nyonso, ba kadena nyonso oye kanga ba porte ya bénédiction, oye kanga ba porte ya mabala, oye kanga ba porte ya ministère. Nzambe ya lola ba kadena wana na buto lelo ezala brise, ezala brise, ezala brise dans le nom de Jésus-Christ. Ezala brise, ezala brise dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe apambola yo. C'est par là que to sukisi intercession na biso. Nzambe a soutenir yo. Nzambe a fongola ba porte nyo zalaki ya kokangama.
nazo bondela nzambe ke ba porte ya finance, ba porte ya ba projet, ba porte ya santé, ba porte ya ba activité, ba porte ya libala, ba porte ya fiançailles efungwama, ba relation na yo efungwama. Nzambe ya lola amonisa miracle na ye na vie na yo. Nzambe ya lola atelema pe afongolelo ba porte o continuer destin o tourner lisusu en ronde na kombo na Yesu Kristo de to sambe na kondima tolobi amen. Nzambe apambola bandeko nyonso oyo balandaki biso, naza reconnaissant na ba abonné nyonso ya JM TV et que Nzambe afongolela bino ba porte quel que soit olandaka biso ata 5 minutes ata 10 minutes ata osilisaka video te okomaka na katikati ata osilisaka yango, Nzambe apambola yo ndenge olandelaka ba prière oyo. Voilà pourquoi nazo senga que ceux qui osent du nouveau sur cette chaîne, abonnez-vous massivement, vous ne serez jamais déçus. Nzambe a pambola couple Mbengele, Nzambe a pambola l'église, centre évangélique, le chemin vers Jésus-Christ, pena bandimi nyonso oyoyo to sangana kana bango, pe Nzambe a pambola église corps du Christ, ba différents religieux. Nzambe a pambola ba différents religions nyonso. Nzambe a pambola ba église nyonso corps du Christ, oyo confessaka Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi na kombo na Yesu Kristo. Quant à moi, je vous dis, restez toujours branchés sur notre chaîne JM TV, vous ne serez jamais déçus. Ciao.